Salut, comment vous allez? J'espère que vous allez très bien. Moi aussi de ma part, je vais bien. Dieu nous fait grâce. Merci d'avoir abonné à Bisso. Nous avons pas abonné à Bino, nous avons commentaire. En tout cas, vous êtes génial. Alors, merci. Vous avez abonné à Bino. Vous pouvez s'abonner à Victoria Cuisine TV. Alors, les lots n'inguit toi partager sur l'apparence. Tout s'embellit. Cher Saint-Esprit, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, le Bisso a contrôle, il y a autre cela. Ah, il y a les grands conseillers Bisso, encourager Bisso, fortifier Bisso dans le moment où il y a passé dans bandeko, na combo na Jésus Christ. Amen. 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 Voilà. Nous avons tout partagé sur l'apparence. Alors, tout le temps dans la Bible, tout le temps dans 1 Samuel, chapitre 16, verset en haut, 7. Pardon, vous allez là, ok? Voilà, 1 Samuel chapitre 16, verset numéro 7. Bible et l'Éternel dit à Samuel, ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille, car je l'ai rejeté. L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. Alors, oh, histoire, il y a le prophète Samuel, tant qu'il est qu'au roi David, tant qu'il est qu'au roi David, tant qu'il kuna, parfois on va visiter Bananioso, il y a Eliab, grand frère, il y a roi David. Tant le prophète Samuel a mon apparence Eliab a l'ien qui a se trompé qui parce qu'il a mon apparence on a za moulaï mbinga kitoko abi forma roi Israël yo. Et c'est que Nzamba bini non na poni été na rejeté déjà Olanda apparence na été Olanda taille na été muto tala o ezo frappé mieux mais Nzambe na tala motema donc na si na rejeté ko wendre été voilà ce qui grand prophète a se trompé qui à cause de l'apparence et bon biso o ngana yo totikali donc il faut tout faire très attention à l'apparence tout juger tout selon l'apparence té. Alors, tout autant dans définition, il y a apparence selon la rousse. Autant il y a le solo, il y a Bible, il y a la Bible. Voilà ce que tout autant la définition, il y a apparence selon la rousse. Alors, définition apparence, aspect conforme ou non à la réalité sous lequel quelque chose, virgule, quelqu'un apparaît à la vue ou à l'esprit. 2 points. Bâtir, exemple, une maison de belle apparence, point, un enfant d'apparence chétive. Donc, apparence, c'est un aspect. Et cause à aspect loco, et cause à aspect à moutou, et cause à aspect à ndako. C'est ça l'apparence. Apparence, c'est ça aux homona, aspect loco aux homona, apparence nango, le ligne nango. Alors, ils appellent au yozo kanisa, quand ça va penser na yo. Donc, c'est ça. Et ça vraiment réalité. Apparence, c'est ça réalité. Et ça, oyozo monde, na ozo kanisa. Ce n'est pas dit que ozo monde, ils ont qu'à oyozo monde. Tope ozo kanisa, ils ont soit oyozo kanisa. Non, ils ont bon moté. Donc, il faut tout faire très attention à l'apparence. Standing, prophète Samuel, il y a fait l'erreur à cause de l'apparence. Mutu msusu omona ye aza kitoko mbinga omi mutu se kaza mutu malamu se ke ende vraiment mutu benzo kandi omi koti na problème ozo pesi confiance lobi kuna oleli lisomo na vete la bino na otota la film mo karate awa eza film ya bandiganso Amérique latine aslanda ba film na bango eza ya ba film chrétien siko ba pesa ba conseil ba tei ba sana mo ba sketch mo ba film mo ba mikuse ba court métrage ba sali on po ba pesi conseil. Alors na kati film wana e marquinga makasi na moni papa moko boade na voiture na kati voiture dena mo na mwasi azokumba voiture na nzela bando kineza ki zamba mais mo nzela mukie kaka jeune garçon mo passe ki na moto ni kufi. Jeune garçon musikoyo amoni voiture papa na akangisi on papa na mimaye po abimisi na balabala pa luka kwado. Papa na siko tellement jeune garçon na zaki na ba locks alati ba pantalon ba taille basse wana zaki na ba locks papa na moni ka ke il faut zaza muyibi to za criminel. En tout cas non.
garçon a essayé papa mais manga ok nenzelo mais manga ah na mais moi lo on si que yo osa sérieux yo mtu na ba lox boy na ba bilongo yo za banzi yo za criminel atiki jeune garçon na papa na akei asundoli jeune garçon na nzela zamba mutu te donc akeya monika jeune garçon na aza criminel et ça papa on liboso a poussé muke a moni siko bo jeune fille mo ala tiki toko propre na voiture na ye et a fongoli voiture siko a otala ngo wana voiture côté monter ezala asengi papa ngo leka ba jeune fille akangisi voiture papa ngo ateleme bini yo papa voiture na nge baby oyede ngai nga na yebite so na sandeni papa ngo kiti alongoli veste ke na chemise po atala atiki pe mwana kati tango otala ka boye nzoka nde ezaki mutambo bandeko papa na moni apparence ya fille na moni kaza mwana malamu aza bien na aide na kati ya nzela boye moko bien te nzoka ndi mutambo nzoka mwa moso azaki chef wa ba criminel bandeko ndima te toka papa na keka pa simba voiture na yebo mbala moko ba criminel babimi na zamba bakangi babrake papa na arme bakangi tant bakangi mwana papa na zena kati ya voiture akimi somo esali akimi abando kima na zamba ariyebita bungi kuna na zamba po ezaki peso ba zamba bakangi papa wana to bakangi mbala moko babia oyebite ke to cheki ne mutambo na nzela e toke kwa misu na oye dinga komona mutakitoko te toke ba koti na zamba bakangi basinga na nzete balingi basinga na nzete bakangi donc bakangi wana ali et au sala sikoyo garçon au papa na baki ge aza kwa criminel na ba lox boya ko ide te o mimaete garçon yo sala sikoyo abandi pe kuyaka na nzila wana amona voiture papa oh voiture eza marque ya papa marque ya voiture papa o tole kana siko atala mweza vite bazati ba portiere eza ofunga mabiloko désordre abi nakati zamba boy na mwana mukia zane sike ba enlever abando ke kosiko kolanda malema amoni siko ne ya suki ya mwana zaina si alokoti yango akoti na zamba na bando luka abi ofiza ne ya mwana ya suki bano to tsaka bana suki ake ba moni mwana olela zuye mwana ngaba bakangi papa na ngakuna ali ye pa zuye mwana bandi ko luka na zamba na heureusement place ba komi papa ngo ba criminel ngo batika ki bazozo ngasko place mutu ke ezako bazo mutu kabaki manango ba mon sikoyo garçon atango pa ye wana boy akuti papa ngope akati papa na basinga papa ngotele longi boy garçon oya boy ki komima na nzela amona ki apparence na ye azaba lox tango so aza muyibi tango so aza boy papa nga regretter na kasi ki osa mutu mabinso kando ko sauver ngai apparence pourquoi na tele ki apparence na yo nga na kasi osa criminel mutu nga na moni aza kitoko aza présentable nzoka inde criminel bandiko moni garçon a sauvé papa wana abimisi na zamba na baki bazoyinda bandeko totala apparence te apparence eko saka papa oyo a jugé ki ndeko wana mobile na apparence tala nzoka ndeko wana mobile azaki mutu oyo nzamba atindaki po sauver ndeko ko jugé mutu na apparence te tamsu oyo ozokanisa wana eza yango te toti kotanga définition apparence eza réalité te apparence eza ka aspect eza oyo ezomonela mutu mais eza te oyo ezokanisaki yazali tamso omona mutu wana tamso aza moins sérieuse tamso aza sérieuse nzoka eza bongo te ndeko na ngai toyeba toujours ko juger bato selon parole de Dieu jugement nini onga na selon parole de Dieu eza te jugement okondane mutu na esika yo juger mutu bondela po te jugement na kati ya prière tuna nzambe kende na grande instance na biso ya lola kende kuna tuna nzambe yebisa nzambe mutu oyo naomona oyo nazomona ye nazosepela te motema ngo ezala bien te nzambe nanga so aza mutu mabe longola epene nanga tia mosika mais so aza mutu malamu peut-être aza lipamboli na nganga na koya koyina epamba yo sala ke opusa epene nanga mpe lipamboli oyo otie kati na ye mpo nanga emanifeste na saisir yango pusa epene nanga so aza bénédiction nanga so aza mutu elukela na problème aza mutu mabe tie mosika nzambe ayokaka aosala to juge te selon l'apparence bandeko mutu so omoni propre mosantu alobaka malembe azalaka naturel aza toujours bien aza toujours okanisa lokola nde mosantu nzoka nde démon azosala bon mpo akanga wana motambu na ye mutu mosusu omoni ye bizarre azalika bongo alataka bongo atiaka so nde nini nzoka nde aza bénédiction donc makambo ya molimo eza compliqué biso toza physique il faut se confier toujours epa nzambe oyo aza maître ya tout esprit oyo ye asondaka bacœur mpe asondaka barein ya bato toyeba toujours kose confie epa na ye avant ya kojuge moto lisolo suka mabetela bino ka ya baparence petit frère nanga oyo alandi nga place aza na pesi ye mbote
Raf, qu'on dit pardon, Rafa. Patron Rafa. Donc, petit frère Nangana Azaki Dema, ba camarade Bazaki, Beli, Koyela, il est on a camarade, n'est-ce que les agues ba camarade, nous sommes c'est bien à Bamote. Au moins, Mouté Manangé Simbate. Ce qu'on a vu bon, n'a pas jugé peu boy, tant que les gens n'ont pas Azama Beto, on a comme ça. N'a prié, n'a comment qu'on prier, n'a comment qu'on prier, n'a pas de Kaboulaye, sur camarade Oyo, Azabiente, l'ongolais payé dans l'équinangaï. Camarade Oyo Azabien, poussé payé dans l'équinangaï, n'a comment qu'on prier bon. Et au sein de ce que camarade de moi bando yana oh bandiko so moni mwana wana heureusement ça sous épée à son âme bon moni pendako mwana malamu jeune garçon ana mwana malamu ne longine kidogi elongine za basango mwana malamu azalaka na ndako na mwa bimaka tambola te mais zoka grand criminel bandiko a travailler na ba soda phare d'ici ya faux ba faux soda ya phare d'ici ce que ya faux ya soda lukuta bandeko et au ça la comment ko kamana petit frère nanga ce ko nga monté mais comment ko se faire tinga binga no linga te ke petit frère nanga akamana mwana hein to ebi mwana ope na réputation mabete mais monté mwana ka yando se faire tinga bino il faut na prier kana comme baka nzambe ka bola leki nanga na mwana o ce qui mwana o azoya camarade ni o azoya ko kamana ce ka ze aya mabe longola penali ki nanga yi ce ka ze malamu pour se approcher penali ki nanga na comment ko prier bon leki nanga raf aza témoin na pesi sombote. Et au sein de ce que je me suis trouvé dans le bandeko, oh, na mona ka boye, mona mwana camarade wana ayimba moka beti porta kotiti na ndako. Oh, afin na kiti moté mona ngeza ki bien tenga. Oh, mwana na vandi peka. Après mona boye, ando sonale ki nanga o téléphone mo ko lek na ando sumba ba téléphone, ando teka ba téléphone. Abisi ko téléphone mo faut que ta na mo, lek na pa abi ça va, abimi ateme. O ma ve, na o ya na kinonu, to ke ta téléphone abi ça va. Ah, na 18h, ça va 18h. Na corona na ki. Bandeko. Na munisiko. Oh, bakei. Tant bakei nga pena tika nange umele komisi ba 1h du temps na lala na kiti. Oh, na mo akalo kwa ba sutu ki singa Saint-Esprit benda la musinga. Pou. Donc moté me beti pou. Makila nzoto panzani na toki motoki ya mobesu. Donc Saint-Esprit singa bonde la pona leki no raf. Na kati ya motema na ngaba so likambiza urgent voix nzamba bomba su voix nete na yo kamo clair. Claire. Bon de la pona leki no raf. Bandeko. Likamo na vite neza so leki na ngalanda ba video na nga. So to zeni na ngena church abisabina. Na jina bando prier na fuka mako na kwa moko pou ba jelu na sina bando prier pona leki na ngana bando ba tse batele sikaza protéger na como prier à protection. Bandeko sili wana na silisi na vanzi. To na fanzi ba parents na ngape ba za témoin likambo. Na fanzi na mwaka boye et humilité. Ah, na moi qui n'a rien à limbi afin na kit avant du cas. Même c'est grave. Nini. Yé ça nini. Wapi téléphone nous qui n'ont pas un téléphone moi Nokia ba sérieux téléphone à Nokia obi maka et là ba no ba 2006 2007. Ba Nokia oza fuma kwa livre oza ya mulai ya munen. Là ba Nokia big voilà. Azaki nango na montre mo wa so me po ya na oteka biloko na ene coopérant te ka biloko na e mutakoya na biloko poto bo apesi ya te ka luki ba kilia te ka bon. Oh, nabi wapi téléphone abi ma vie kimbo yoki nga ko na nini ai ma vie ki ndenge kala na fanda ki wana ndenge ka ba ko zo nga to komi kuna ke loka ko singa camarade nango bona tengi kombo na yebo asa ku fana ete déjà akosinga yi nzoka nde ameminga na IEC donc mona na tango ina ndako ayebisi keke ta téléphone moko somba nzoka za téléphone te akosile kinangai donc ayiki ko enlever le kinanga na kati ndako bandeko bota maka amemeti na IEC webi IEC bato batanga na IEC na pesi nombre IEC côté ba conteneur ils à la place ba restaurant na ba mama ba lamba kana voilà bandeko amemale kinanga ti côté na IEC côté na molili wana oh abi bon téléphone pas toki kaka ba komati wana wele kinanga taka ba côté ba conteneur na ba soda phare na ba arme ba faux soda nzoka mona na travailler na ba faux soda enleva abatu amima ba kuna ba soda no mona supe ba bomio ba botoli nyonso ba bomio po trace ti karate amimale kinanga kuna ba fani sele kinanga na C ba longole sapatu ba zui téléphone ba zui sapatu ba zui montre
biloko wana nyonso azalaki olata yango mpo bato bamona ateka aza koteka babiloko ya bongo donc ya ndo tambola nango alati yango ntango omona boye eza ya koteka osombi balongoli sapato balongoli montre na telefone alema moko ye mwana wana ya camarade mwana wana mobali oyo ekozwa ye camarade wana alobi oyo te fo tokendeka toboma ye mpo trace mona te parce que soki totiki aorevesiki ngai na travaille na bato mabe baokanga biso oyo bakomokenda leki na ngai neti kote ya gombe sikoyo IEC baomata yango sikoyo mpo kota inspection générale mpasi ezalaka baomata sikoyo bazokende baozonga boye te na lingwala me baomata sikoyo bakota gombe na bakati kuna bandeko nzoka bakende baacheve sikoyo baboma ye nzoka na ntan wana sikoyo nde saint esprit alamusi yanga na ndako nalale na kiti donc ika pupupondela mpo na leki no rafe na momani bandokende mpo basala leki na mabe o yesu zwa lokumu nzambe na biso aza na bomoi soko ndima nzambe te ndeko ndima nzambe yesu azali soko oluke na verite andolobela alobaka vraiment alobaka bandeko ntango sikoyo wana nga sikoyo nazo prier nzambe sikoyo intervention rapide esali nini la police ezalaka na inspection générale ezalaka sikoyo bapolicier bavrai policier sikoyo bazalaki wana bamonika mouvement mo ya bien te basoda fardc baokende na mutu bakangi ye basoda mibale liboso mibale na nsima bazalaki 4 ale ye na mwana na mobali mpe asangai na basoda baokende leki nanga lokola moyibi bapolicier baye wana sikoyo to baye basoda fardc komo baza ya faux ale bakimi sikoyo police akangi sikoyo soda moko ali batuni leki nanga nini na ba leve ngai baboteli na biloko nanga ali mwana na pa mobala kimi bakimi na biloko nyonso nesko kumuta leki na mabi mwana papa Kunzi Raphaël mwana na bakumuta na toyebi yo papa kisazo monye voilà batali siko babi mwana papa Kunzi Raphaël bayebi tellement bon niveau na banko na bakonzi et au sala que azui siko leki nanga bazongisi ye bayini tina ndako leki nanga pa apporter plainte a lobby a makambo nyonso tu nde basalaki nyonso atangi na komba mwana na pe nyonso dossier ekoti kuna ali nde bayekozongisa ye tina ndako bandeko na fukami na pesi nzambe merci na bi yesu mwana okaka tomona apparence okwa basango bato kutu basepelani na quartier mwa malamu aza kimi alobaka te nzoka aza criminel bomoni apparence leki nanga pe akangamaki na mwana na pona apparence amoni ke mwana malamu bakangama nzoka nazaki criminel po mwana nazaki mwana malamu apparence ne pe bien aza propre aza pe kitoko aza bien mwana kitoko question na me représenter et sali ke la apparence leki nanga akoti na mutambu mais ngai apparence na ye malgré tout qui propre na qui soit nana et dans ko sentir l'homme spirituellement et l'homme ils ont passé te et sali ke na ba prière ndenge nzambe ande ko sosolisa nga po eloko mabe bande ko ya ali na ba prière na ndo prière nzamba kabola bango nzambe yo lekisa ngo na nzela wana po bakabona bien parce que leki na ngai baki identité mwana wana te ali nzambe ala musi ngai na prière po na leki na nga bande ko to prière kan to prière yango nzamba lobi to se confier na bato te to se confier na ye parce que yenda yebi makambo molimo yenda yebi makambo le kalamité mabato yebi vrai mutu Bible lobi na so en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Moutazate ozomona oyo azoko apparaître belle, beau, propre, salité, ceux qui ndenge intelligent, moins intelligent. Non, wana eza yete vrai yaza na kati. Et on doit faire très attention na ba apparence. To juger selon apparence te. Mutu so yaza soin ndenge mona na bete no lisolo, okanisi mutu malamu se confie nzoka ndi criminel. Mutu so boya salité za nega propre pensate, omoni lokwa ze criminel, nzoka ndi mutu malamu ye wana. En tout cas ça compliqué mais na nyoso to pesa confier c'est pas nzambe, total la nzambe to tuna. So moni mutu moko zo approcher bondela isa nzambe, so aza mutu mabe longola pele nanga. So aza mutu malamu pousse pele nanga ndenge nga prière na saki pona leki nanga. Izaka ye moko tezamba leki na msupa basi ba camarade mabe ba na wala banzambe tia ba musika ba camarade msu ba prière na ndosa mo lobi na lobi ba kabona ba camarade na ali oyo ka sango ke camarade na za mutu mabe. Donc bandeko to se confier na apparence à batouté to prier nzambo ayebi mitema bato a révéler biso ba nani o bazo ko approcher biso pe ba nani nde oyo bazo ya donc to ça wana ba famille na ba quartier banani to pe camarade no no zangane banano ko sambe no nzambe so za camarade ou ya vrai na façon l'exanga ya vrai nzambe sala ke aja soupe na nga makasi mais so ka za faux tie musika na nga so monika ko ba raison akomi mo keba azaki faux donc nzambe apambola bino to juger selon l'apparence te mais to prier to singa nzambe a imiter ma to sondaka le cœur et le rein à la biso banani o bazo approcher biso bon s'abonner massivement na Victoria Cuisine TV so ko sepe na vidéo na biso s'abonner cliquez, likez, et belé.
botia ba commentaire na bino, nzambe apambola bino, bo s'abonner pe lisusu ebele. Na ligi bino mingi, nzambe abatela bino, nde tomonani, mikolo ezoya. Ciao ciao, ma vina vino, yeyo.